Coucou la famille, bonjour à tous, bonsoir na balandinyos, balandaka Damaris, la grâce divine TV. Damaris, la grâce divine TV, a elibino moa video kaka ya mouke a lelo. Lelo tozo so la mingite, na rozo bino vomata moulaite na video a lelo. Pona ko kopesa bino moa video na ena ngo na mukola lelo. Na se présenter ndeka to salaka kombo na ngezali Sœur Damaris la grâce divine. Voilà, o eza chaîne na chaîne YouTube na ngai. Pona balandinyos o bazali abonné te na chaîne ya Damaris la grâce divine. Vraiment bo s'abonner, bo liker vidéo, bo cliquer na note ya na cloche ya notification pour bo zwa ka ba nouvelle. À chaque fois nous avons publié vidéo bon monaka pour ça la bino bien vos anxiétés qu'on partage nous avons pas pour la bino au esa chaîne angai na lobe la canyon so sauf qu'au finga sauf ba polémique ba politique ne tout ça kate biso toza na pour na repé ça va conseil naza na pour na repé ça bino va conseil pour na kolambe la bino ba elubu ya kitoko pour na ko sel la bino ba flog ya bien ba théâtre na sala ba théâtre ba film vraiment nyo swana boko zongo na Damaris la grâce divine TV. Voilà ndeka na loba ki la famille na kozwa bino vraiment tant moulaite ya ebele ya bandeko bazo tunanga ser ozoyo kanate osa ba video te boza la calme eza kaka tant mikolo ta epesa mate mais na bando sale fort ata ya mouke. Totiaka, comme d'habitude, de Totiaka. Pour et ça la rappe bien. J'espère que Binonio se posa bien. Vraiment, ceux qui nous abonnent à la chaîne OT, s'abonnez aux amis pour s'abonner. S'abonner, liker, partager et ça la rappe bien pour la bande de pub. Bah, et bien, chaîne OT, tant que sous la grâce, nous allons partager. Allez, boss, et ça la qui va coûter à la chaîne OT, bah, qu'on s'abonne et que ça la paie bien. Zambos, on a été qu'on cancela yo. Vraiment ni kana lobi la famille na zobino vraiment tant moulaite na ekolobi la po na petite fille na biso le ki na biso besoin soubi na kombo ya Eliane le ki na biso mwana na biso hein donc petite fille moko ya mukie toyebi vraiment donc age vraiment na bosani je crois à cause ane tout comme on a à cause na ba age ya ba 7 ans 10 ans, donc à l'équipe, non, bah, 10 ans, je crois, ou bien, donc 10, bah, blo, moi, ya bon, 10, 11, bon. Âge vraiment naïb, na koko loba, pensa, te pon, naïb, na âge, te mè, komo, na aza, pon, bébé, mon amouki, aza, bébé, te a bébé, mais aza, mon amouki, quand même. Bine, mon bozo, mon amakam, bozo, le kanapo, min kouta, ko lobe, sa te, parce que, bah, toujours, assez, l'on, bah, live, bine, mon bozo, mon, te loba, ki te, et loko, ezo, et puis, si, passe. Dans le but, parce que nous avons un VIP, nous avons un abonné, non. Et ça, c'est le cas. Et ça, le bisou passe parce que le bisou est tout ça, maman est bana. Maman est bana, c'est ma maman boti. Moi, je suis kito peu na bébé, moi, na suis ya moi c'est le qui na biso moi, na biso ya kitoko bongo. Moi, na kitoko bongo, babanda ki ko foute la. Ba foute la rana ba parana e, ba fanda papa na mama. Ba foute la ka. Na ko foute la soki pe ba ndeko ya mwasi ya ndeko ya mwasi donc mama ya mwana na biso tozo lobela donc se pe ma kulu tuna ye ba azalaki na probleme ba kololo pa ali na ki probleme ba azalaki na ngo mwana se pe abandai ko leka na se pe mwana ba tika ki na ndako se pe ezaki ndenge nini kololo pa ngake ko kata soki pe papa lopa se pe mama lopa ngwa kati mwana pota. Moi, na ya mukie bongo vraiment innocente ya pamba. Moi, la bata mwasi, mwasi kitoko bongo jolie fille. Bake ko kata ye ba pota, ba kati ma boko, ba kati ma kolo. Ba tongi, tongi, e pas ya modèle, wana eske. Eza vraiment gentil, eza bien. Pou nani mokilangwe, che yon mokilangwe koumi na souka toni nyan, wama kam tozo mouna. Ba maladi kou tozo bunda na wo, ba maladi ya ba korona nan we silite tozo bunda ye sila. Malgré ma kamnyo se zonga ba restaurant, ba cinéma, ma kamnyo se zonga. Me maladi nan we silite tozo ye bate, tozo kende wapi. Mo kili ba tozo kufa, ba tabanda ko bwaka ba ta share. Ba tabambongo ba zo kufa. Ki mute ama be tozo tika te mwana ba toya mouke asali bino nini.
Pourquoi que ça les cambo, comme ça va ranking va rando, tina mona bato ya mukie. Pourquoi? Vraiment et puis si pas si pe mawa. Mona bato mukie bongo vraiment est-ce que mona ngo a fin rapide pour ça mona ya mukie. A sali ni popo ki ndeko kata e bongo vraiment. Ko ka isa bozo kata sur pe muyibi kuluna. Ka pona bozana barando. Bon, comme ça, vous savez, tout le temps, il y a un bisou, barando, bah, parent, bozana, barando, bon, souka, kala, bino, bino, bah, parent, bozo, souka, souka, banin. Mais ça, t'es que bon, comme, tina, na, bana, et ça, bien, t'es? Hein? T'as remonté ça, la rapace, au monde, bah, parent, bozana, barando, na, bango, na, bah, YouTube, ah, t'as au monde, moto pena, azo, finga, moto, oh, azane, rando, à côté, si, sous, na, bana, na, mo, bah, de famine, elle, sous, mais, et ça, nini. Hein? T'as au kende, wap, et vraiment, mon, abatou, ya, mouké. Ce qui est sûr, c'est que si vous avez des problèmes, vous pouvez vous supporter. Si vous avez des problèmes, vous pouvez vous supporter. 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 Pour moi, la bata koufi, makambu, et si les pesiko, ou salani, ce qui, ou bomi mout. Ou salani, vraiment. Après, ou kozani, non, ou kata ki e bon, nasimana ou kozani. Depuis toi qui parais, pe papa, famille, ya moi, non, papa, ne ba parent, ne, baza vraiment la ba moyen te. Papa zo senga aide. Hein? Papa le baza na moyen te, donc il bato ba sal makamwa, baza soupe na famille na poto, bango ba ji ba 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 ji ba vo, kaba sambe la bango. Siko yo, moto a sal makamwa, ye ba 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 para ya mwana oyo, baza na lisungi te, bazo senga aide, bazo senga lisungi po na bato mawa. Hein? Ba mi konza mboka, boka nisa po na papa oyo. Papa oyo zo le bana pasi na motema, vraiment mokili sa mawa. Tozo kende wapi, tozo la kola muka makambu, kaka na makambu. Eh, boko kane la ta papa na bangote mutafute la bino mbon. Yandaku, boke no beta ra mona batu, boko kane la e. Yango pe ba parabo zala ki wapi, ti mona koma ti na nivou yako beta la nivou ya bakate ti ba pota bongo. Bazo ki mona ba yiba ki eko yiba bino bo zala ki te, bako ti mona bino na chambre, bakange liye. Tonde ne po e koma ti na nivo pene ya ko beta mwana ngwa ganga kite. E nzambe pasi o mwana ana yoka ki vwaman tuka eza pasi. E sa li pasi kota la ka mwana batu ya muke mwana ya kitoko bongo. Likuni ya mwana ya nini eske bakolo pa ngu bobota babino bakolo pa batu bo sali mwana batu boe. Bobota eske bobota vwema. Po ce qui boye bi pasa ko bota boko ki ko sala bote quelque soit ki mutema mabe ya ngo mwana ya muninga hein c'est que pote ata so ko na niveau ya ko kata bo ezanga ka elo ko muke o tsela ta poison hein nzambe merci nzamba zo a yo ke la rabana na emawa mwana na zano na vie zo vivre hein o eza pasi mo ki le tozo ke ndo wapi problème nini eza likamu nini hein. To lingani te boye po nani ni rando a kimugu ya baba ya ba mikolo tozo komi sa on tina ba na la biso. Eza ni nyango ata kelke so boza na rando na ba para. Mais pourquoi bo komi sa on tse pa ya ba na jamu oko simba mwana. Hein? Mwana batu ya kitoko bongo joli fi Elian. So ke Elian sipe komba mwe ya mwana sipe na bosa ya nga. Mwana batu ya kitoko bongo pe ya bosa le bongo. Antuka ba mikonza mboka. Bato boza na bilu ba motema ya mawa. Bo kanise la mwana oyo. Bo zweka na plasa mwana na bino. Bo kanisa voma bo meka kosunga. Papa oyo nzamba ko kanise la bino. Ata ya muki, ata ko benga kaka kosunga. Zaka ato bengo pe simbonga. Ata kaka ko benga. Bo ankuraje ka bo pese ka ba eh, ba ninyo. Bozo sola na ye, bozo motive, bozo sola na ye. Ko sale pe bien, bo kitsa moral na ye. Papa, oh, kono bazo, no bazo, ozo mwa pena ki kono ba ya pasi, zo uta na motema. Papa, zo senga li sungi. Na ote la bino pe mwa video ya muke, oh, papa, zo loba. Oh, papa, zo senga mwa li sungi. Papa, mwa zo explique pena makamuna aveni, place bazali. Na place bazali na centre pep na hôpital place bazar na place makambango salami na lopango wango na kombo ya mutu oya sali makambango papa wango a expliquer ngo papa bengi bango nyoso
a expliqué pena tangi atangi na kombo ya ba, ya batu ya bakolo pango ba basali mwana na ebongo na bande kwa kolo pango na otela bino ma petit vidéo bola na ndenge papa azo singa lisungi bo sunga pena bo kanisela papa o apesi mawa mwana biso ya kitoko mwana ya kitoko bo mwana ya muke quelque soit besoin na problème pour kobo comme son ti et pas ya bana Eza nini. Mwana bato ya kitoko bonga sali bino nini. Yango bobota te. Mwana bato ya kitoko bonga boza la misu na bino soki katre. Bozo mwana ke mwana oa roza la muta mnene. Tika to stope vina e. Eh! Ah nzambe. Vraiment bato bo sali bo nzambe ko. Apambo la bino selo makamu na bino bo sali. Nzamba ke na bino kandeka makamu bo sali bongo. Nzamba ke na bino poto ebite na senge la bino. Nzamba limbi sa bino to nzamba pambo te. Nzamba limbi sa te nzamba pambo la bino selo makamu o bo sali. Nzamba limbi sa te nzamba pena pambo la bino selo makamu o bo sali. Nde bo sali mo nanako nzamba pambo la bino bongo. Eza bien te po boe vraiment en tout cas mokilo tozo mokili makambo ezo changer bozo bongola ka mtema te tozo kaka ola la boeli kambo salami ma malade yango tozo ki na malade ezo sila te ba malade bande to eya ba malade ba corona ba malade makambo bele vraiment bozo mona te mokila ngo e changer makamba bi bozo tika te. Après, on sali mwana bato mouke boye, on sali e boye, après on zwini. Nzamba kanisela yo, nzamba pambola mouto sali, suppose ki mwa sina mobali bo sali makamba boye ko, nzamba pambola bino selo makamba obo sala ki. Naza nanga na minga rolo bate na ndoba ki, na ozo bino voma tamini te kara na eka ko senga SOS ya mwana na biso. Mwana biso ya mouke, mwana o ya mouke bo sunga e. Bos de sungi vraiment ba aide mi konza mboka bolobi nini justice bokata likambo yo bosunga papa oyo papa o azali na muto osunga ete bango kuna deja ba sauter premier bazi ba avocat ba kateli bango makambu bazala bande kwa poto papa o azala nde côté azali na pasi mbongo pe a centre place bazali kuna pona mwana traitement pe eza pe ya malonga te na ba traitement ya Congo na ba justice ya Congo en tout cas to ebite nzambe kaka kita vraiment kota likam oh papa na pesi oka ba courage beloza papa eza pasi biso nzo sel biso pasi na ebite na lobano ndenge nini na lobano tika motema to na ebite papa eza pasi oui mais ezala makasi zala ka makasi nzamba peso makasi yo na mwasi na yo bozala bien nzamba batela bino nzamba pesa bino makasi mwana a kokoma na e bien si pe aza deja bien o eza e mutu ya sante zala bien et puis mwana pe azala makasi bapote kokauka mwana kotambola mwana kosimba eloko pona okina ba video ngolo bonza e mwana liboko moko ezo sala te donc eza vraiment passe e ko sala na kombo na Yesu mwana kozonga mobimba bapote kokauka na kombo na Yesu ata trace moko e ko sala te e ko leka bien news moko sala e ko leka bien zala makasi papa poso ki oka kolembi esili donc yo vraiment zala makasi nzamba kosungo nzamba otika ote. Nzamba juste. Bonjour bandeko. Oyo azili bakuya kolanda ngai. Lisolo na ngai zali boye ngai na papa na mwana oyo batie bambeli Elian. Ngai kombo na ngai papi Boku Azakala. Nafandi na ville ya Kinshasa. Na commune ya Ngengeri, barabara Lokolenge 46, quartier Khartoum. Nazana problème mwana na ngai ya 10 ans bacheli ngai bambeli pa kolo lopango. Toweli eloko te. Dossier ezali na parquet ya Kalamu. RP 16505, chambre D TGI. Moto asali mwana ngai makambo wana azali na 49 ans. Kombo na mese Bokungu Milia. Nga nazo senga bakonzi bosu nga ngai parce que dossier nenge na moni ezo kendela ezali kokendela su bien te. Mwana nga zana aza diza asali eloko te. Mwana nga ikombo na Eliane Botembe. Mwana zana diza asali eloko te. Kolo lupangu azali na probleme na mamaleki ya madame na ngai. Bawela kipona aboya ki mamaleki ya madame na ngai teka na barabara. Liboso lupangu. Lokatera amu umbu te. Amenase mubala mamaleki. Après, mercredi, le 13 juillet, avec au 4 mois, on a un bambéli à 11h.
Après qui la police. Si quoi bande connaît na poto bazuelier avocat misato ne connaît papa na ya na poto kuna komine Camille. Komine Camille Makila azan na France nde azuelier bavoka basambelaye. Si quoi bande connaît bakima kita mu makambo ni salamaki. Kasi lobby to moni convocation. Na tribunal a kala ya nini ya sosa babengi biso tokende kuna toko makuna na mama na mwana nzoka nde famille wana nde ba konvoke biso pa procureur ba biba ngomba ngiba zonga na lupango ole bazwa saza mwana bandeko na ngai botala likamwana zo mona injustice pa se salama balobi soki toko fana bangwe sika mote omwe biso to longwa to tika ba lupango kasi na mwana na ngasa ali loko taza ino sangana bango toza na probleme te ya na biba ndeko na ngai boka te na botala ngai likambo ba konzi boko te likambo na ngai Naza Congolais. Moi, je suis innocent, innocent. Ma colonie va aller dans la zone. Moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.